Na kombo tata mwala pe molimo chant ba chef bonjour et bonne fête à tous. Ngai wabino Dete Rolf na zongi le sus na tongo na sala ki vocal oyo ya koloba ki ndenge na yoka ki ba intervenant ya butu pour la journée ya lelo en plus pour na président dans pasteur la ville qui n'a que ça la tinsani na la base tant on flugue la base à yembelier banzembo après salé bango passe ba comme on invité biso to kende na bango to solo là na zongi na chef oyo atindi ba message oyo a lobby que non to zali sous na tente ya ko kende ko solo là na bango oui même ngai na lobaki ngona tongo bango biso to lukaki bango etant que bana na ba papa to solo la me bango ba boyaki ba balayi ko kima kima biso awa tango ba monike no eyindi ba bandi ko negocier ton ya ko negocier ezali susu te to passer sikoyo na ba action to zali susu na tente ya ko kende ko solo la na bureau ya ville ton wana ezate nakozonga lisusu nsima na likambo oyo papa président alobi papa président romain ya plateau alobaki ke tobosa na likambo oyo ya oyo messi asali te soit disant président du collège mutu azopambola communion oyo bato bakomela aza na clik ya kokangisa bato ya koenleve bato mais na lingomba na biso balobaka ke non quelle que soit likambo tofundaka na leta te adjo meme avocat akotisa na kati ya l'église depuis quand depuis biso tobotama tokota l'église kimbongisi toza bandimi ti lelo tomonana lete ke non papa simo kimbongi angani akende kozwa basali ya leta ke non soki yo osali mbeba na l'église leta akozwa yo ezalaka bongo te donc ntango tozokoparle na likambo ya armel tokoparle na likambo ya messi donc comité na bango nyonso ya nation plutôt ya collège comité na bango ya département mpo na ngai nalobaki na bino ke non nazomona yango lisusu te donc bango nyonso baza ya kokweya information mosusu ntango dimanche bakendaki kosambela na tala ngai papa firme nkazi alobi kuna na paroisse ya nani ya tala ngai azokofelicite fliki tala ngai na fliki mikalu ndenge bazobeta alobi na bango ke non bango balanda biso te parce que biso na le sud donc obanda zonde ti likolo diable nde mutu azokomande biso donc bango balanda biso te fluki mikalo na fluki tala ngai donc biso oyo tozosala bagroupe diable nde mutu azokomande biso mais na kati ya bagroupe wana eza na bana ba pasteur eza na bana ya baselo mais bapapa na biso bazokonseye biso te na makambo biso tozosala nayebi te soki tozosala makambo nini ndenge tozobundela lingomba ya tata na biso tolongola ngo na maboko ya satan bango bazolinga te bazosepela te donc dans ce cas fo tosala sikoyo oyo biso tosengeli tosala mpona bamona ke non biso sata te mutu azotinda biso mais tozobundela nzambe oyo tokotya na mokanda oyo tokotanga lelo suspension ya messi ou soit disant président du collège équipe na ye nyonso suspendu équipe ya président pasteur ya ville équipe na ye nyonso suspendu todi o soki charge de mission ye déjà si déjà mais makambo ya kunzulu tobosa na te
Eza pe na mbuta moko boye mbuta wana autaki likwala. Non, Moussaka. Alobi na ngai na ya pona etant que volontaire ya papa tango papa singa ka ba volontaire na 5 mois. Ngai na longola kuna na Moussaka na ya awa wana sali na silisi. Na komo zonga sikoyo fale na zonga na Moussaka. 35 000. Mais Armel na yaya na ye ba lobi ke no mbongo ya ko ya ko pesa yo pona ozonga place yo outi mbongo ezati. Donc tu te débrouilles toi-même au lukambongo oyo okozonga nango tango abengi ngai etant que flutiste alobi na ngai ah likambo oyo ba flutiste to pesa ngoka kana maboko na bino bo lobela biso parce que biso tozoko kala susu te alobi na ngai ke non bilogo oyo ezo bima na kunzulu oyo ezo ya awa na Brazzaville et donc ezaka ka presque dona lo bakutu nini biloko tu ezo kende gomboma donc ba komisi kunzulu fami ya fami na bango donc ba chef to tele mandenge to telemi to lembate to julila makambu nyoso solution to tika tali kambu moko te to kutana na plateau le loto za la masse pour que to sala auto kangaki na komba tata mwana pe molimo santu amen. Bonsoir, bonjour chef. Les Kambona, le commissaire à l'obagine effectif, il y a les Kambona, on va commencer la CC. Oui, c'est mon ami, un ami sur Batonio, on a salé les Lamango et le Lamango. Imaginez ma propos, il y a des Wana. D'abord, premièrement, autour de Bagaga, papa a pêché au mot d'ordre officiellement que Djongi Sabandini. Oh, tu m'as dit que c'est injuste, tu m'as dit que c'est bon. Tu m'as dit que c'est bon. Tu m'as dit que c'est bon. Donc, papa, si tu as dit que tu as déformé la main de la main, tu as déformé la main de la main. Donc, il y a un objectif de la main. Ma cambouza est belle. Ma cambouza est belle. Oh, le dossier de la main de la main. Le dossier de la main de la main. Oh, le belle qui est. Problème et puis ma commande on a azolo bango en plein culte batonio sur azoyoka mais quand mouta moko azo mais quand tu n'es même réaction tu es même dans les coulisses ah mais point ni le waki likambo ya boye par rapport non bango nyoso ba se taire donc o ya lubika ka wana betika likaka vous croyez que biso tout yebi dès la nuit de token kamba kaka ma solution na biso ya mokili mobimba ezali na yelu selimi yasika yelu selimi nde moto ko tambusa mokili mobimba mi boko nyoso ko tambusa lingomba e ko uta na kamba to yoka kango te. Donc solution na biso ya bo nzete ya bo moyi eza na nkamba wana maluba ya yomoko papa simongi mongi ngani me yo preso ko leza zone jwa audace ya ko luba keno te so kona probleme obota kate osala ka boete kende na kunjulu okino ko sambe ko jwa solution donc su nkamba eza li susu na tina te ba solution biso tuto zwela kana nkamba maya sima eza wapi oye benga na kamili mutu ya mabena nzoto ya mutu eza wapi. Nzeto bomo eza wapi? Me solution na biso eza na nkamba. Donc o bato malade to yibi mikuli mokili mobimba e converger na nkamba. Me no yo na Congo Brazzaville lolo bagano bato wana problème kenena kukunzula eza d'abord au centre agricole. Oui, ma bonde li côté nyoso to yebili ni ngombe ezali atako bozo sala bokota ma bonde li e basala ma misala boye. Misala biso ezala tu accompagner na ma bonde li. Me koki ko komisa ngoti ko inculquer loko moko na mitu bato keno. Ah, dorénavant so bozo na problème donc bo kenena kamba te. Il voulait tout simplement dire ça que bo keda na kunjulu. Mais ça c'est quoi? C'est déjà de dévier les gens ou faire oublier les gens la source de la base de l'église. Hein? Bo tele biloko ande ngwana. C'est les autres c'est quoi je yo que la tata molimo sans doute et de sur quoi makambo ça est belé bo ya basenga ye bolimbi so basenga ka ye bolimbi se ye makambo ya sala na bambuta yebi ke lelo ti lelo ya na bambuta musu mbe mafanda ba yaka ko sambela suite bo bo sana ngo ke ya na culte le dozo sambela na fokola a joma lo a finga bambuta en plein culte comme ça bambuta bazaba miyibi wana pe bo bo sana ngo do bambuta wana bazaba pasteur ba responsable bazaba chef de famille bazaba bambuta o bazali me uzoko yako finga bambuta batonde ngwana kino bakunywa na baliya kambongo bazaba miyibi donc loko wana enyongisa bambuta me tambuta moko aloba te uzomona ye asenga bolimbi sala bambuta ne be na ningomba biso bandime enyongisa biso parce que parimi bambuta wana batata na biso bazali bakoko na biso bazali ainsi de suite ainsi de suite et c'est des responsables na ba famille na bango me azozo audace yako finga bambuta ndengwana ye asengela ngo bolimbi. Donc, ma cambo, ça, et bien les autres, c'est que non,
sali nebe te kundi na koloba basa chusu credibility bato wana foka ka balongwa foka balongwa e loko surtout e kweisi bango le chusu piège mon chusu oyo ba obeir na liloba tata nzambe te tata mulimo santo ko azongisa bato depuis kala baloba na bango mais atika loko sala ngote ale awa papa du le devant siko bako sa moni tendenge e komeli bango patate chaude na maboko ya basi basi maboyi to bako babala boy bazoko ka kuza chusu solution lika mangote po dizan nzambe asia tranché lika bon bato o bengana ki nzambe lubina bako kina kamba na minute ba basi retrouver na kamba bo bino moto bengana ngi bo bimi ndenge nini na miso bandini bo bimi ridicule bo bimi ba irresponsable donc bo yoke la ka mokonzi wana te sike bwana tata bino bo yoke la ahmed motro muta pona landa tata na biso to zona na papa simo ki mangu kyangani. Donc ye moto mokolo lingomba ye moto kotambisa biso za sima na ye to kotelemela makamo wana futu zungisa lingomba makamo to oyo bakotisa balingai ba inculke malema malemba na mituya bato na conscience bato pomba bosa na kamba nyonso wana to kuradia to kolongola ko kozungisa lingomba na ndenge to yebili mibeko esengile kuta kaka na kamba oyo nkamba ko lubia ngoto kosalela voilà.